Toza na kati ya États-Unis d'Amérique, hein? Toza na États-Unis d'Amérique nde nayebisaki bino toza na idiofa te avec mama Kati Kapesa, toujours légume ya boye. Donc ta légume kitoko, ta légume kitoko, buka lelo, lamba lelo. Yo oyo ovandi olingi kaka bapesaka yo, bapesaka yo, oyebi kolona te. Tolona, bandeko. Wow, lelo eza kaka boye, lelo kaka boye. Bonjour, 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 bonjour. J'espère que vous allez bien. Mais vrai, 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 vrai. Voilà. Lelo, mama Kati Kapesa, nazongi bino lisusu mpo etali jardin na nga. Voilà, bilanga na nga yango oyo nde nalakisaki bino biloko na biso. Naolakisa bino comment est-ce que biloko na biso ekoli. Lelo naza na mposa nabuka ndunda na ngai. Voilà, bilanga na biso ndenge ekoli. Na ebandeli bomoni ndenge ezalaki. Tala jardin na biso tosalaki yango oyo nde nayesa bino. Mwasi mayele asalaka oyo eza essentiel. Oyo ezali part na ngai ya responsabilité nazwa mpona kolona ba légume na ngai. Voilà, nakota na jardin na nga, botala ndunda ndenge ekoli. Na ebandeli ezalaki ndenge nalakisaki bino wana. Tala lelo nazotimola bandunda na nga oyo nyonso ekoli makasi boye. Wala ndunda ndenge ekoli lelo oyo, déjà tozolongola yango, banda na otimola. Wow, tosala elubu légume vert. Tala ndunda, tala ndunda ndenge ekoli. Oyo nyonso oyo eza kokola, bandembi kuna ekoli, bangai-ngai n'en parlons même pas. Voilà, bangai-ngai ekomi vraiment milai. Totali na se boye, tala ndenge masi. Voilà, toza na kati ya États-Unis d'Amérique, hein? Toza na États-Unis d'Amérique nde nayebisaki bino toza na idiofa te avec mama Kati Kapesa, toujours légume ya boye. Donc ta légume kitoko, ta légume kitoko, buka lelo, lamba lelo. Yo oyo ovandi olingi kaka bapesaka yo, bapesaka yo, oyebi kolona te. Tolona, bandeko. Wow, lelo eza kaka boye, lelo kaka boye elenge, lelo kaka boye, kaka boye. Tozolongola balégume na biso, tozolongola balégume na biso nde nayebisaka bino. Soki otimoki mabele yango kilo awa, soki evandi ebele neti kaka. Please, yelanga basi wana natiaka légume. Yeah. Non, sani wana, eloko wana monene ya. Voilà, place tosi tolongoli yango oyo. Yeah, this one. Voilà, tozolongola bandunda na biso, tozotimola bandunda na biso. Eh, buka lelo, lamba lelo. Chéri na ngai alobi nasali légume vert et puis nasalela ye sauce blanche. Ntango aloba sauce blanche wana, soso, eh. Soso kaka blanche wana nde nasala, nasi nalakisa na télévision. Alingi alia lelo bongo. Mosusu na otia yango nzombo ya mosaka, alambi ndunda mosaka, totie nzombo. Tolakisa bino elubu na biso. Tant tosala lelo eza boye kaka, buka lelo, lamba lelo. Oyo nasi natimoli yango. Voilà, yango ndunda ekolo kitoko. Yes, Jessica, kota te, okokota na eloko wana te. Mokala mobimba lelo ezolongwa, mokala mobimba lelo nde lelo. Thank you, Jessica. Yeah, thanks. Mosala na biso tosalaki yango emonani na miso. Yango oyo tozolongola, tozobuka. E tanti Florence, korate yango oyo tozobuka. Elengi, eh? Buka lelo, lamba lelo. Tobuki lelo, tolambi lelo. Bio na bio awa. Kolia lelo elengi. Lelo eza kaka boye, kaka boye. Mama Katika pesa, wumela na ngwende na yo toujours, toujours. Voilà. Légume mai mai, donc ozomona mpenza ndunda mpenza légume vert sans bicarbonate toujours. Tala bilanga na biso etikali vite. Voilà. Merci, je vous aime tous. Bisous, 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 bisous. Oui, voilà mpona baoyo bakoti. Oui, voilà, bandeko balandi, mpo baoyo bakoti mba liboso na chaîne na biso ya YouTube. Nazali mama Katika Mpesa, service traiteur. Mosala na eza service traiteur, mosala kolamba bafeti. Voilà, oza na mariage, kohésite te kocontacte biso mpona baévénement na bino. Toza mpona baévénementiel oyo nyonso alingi fête, toza wana. Alors bocontacte biso, bokozala dessus te. Kotaki na bilanga na ngai, nasali mpo nakoki kosala bilanga na ngai. Résultat epesi nga yango oyo, malgré etikali ebele ebele, tokorécolte yango même après. Mpona lelo, lokola légume eza ebele, nakozwa ndambu nasaleli elubu ya légume vert, ndambu nasali légume ya mosaka na nzombo. Alors, et puis le reste nakokata yango mpona conserve yango, nakoka kotya yango na kati ya congélateur. Voilà, bosabonne massivement, bokende na cloche ya notification, bonotifie bavideo na biso mpo à chaque fois soki mama Katika pesa atie elema ya sika, bokoka komisi yango to komanke kotala video na ye te. N'hésitez pas, bopartager s'il vous plaît, bopartager bavideo na biso, bopartager, bopartager massivement, partagez, partagez la vidéo s'il vous plaît, aimez, likez, commentez s'il vous plaît. Voilà, en tout cas nalingi bino mingi. Mosala na nga mokolo lelo nasali yango oyo. Voilà, bisous, je vous aime tous, bisous, bye bye. Voilà, nauti olakisa bino nde nazali na bilanga, nde nabuki babiloko na nga, babio na nga oyo ndembi natimolaki ka lelo na bilanga. Nasalaki yango live. Tobuki mpe batomate na biso, yango wana totimoli lelo bio na bio. Voilà, tala ndenge ndunda eza na bazelo nango. Voilà, tototimola, nalakisi bino. Voilà, kaka boye lelo. Voilà, mosala tosali, récolte nango kitoko, hein? Voilà, avec mama Katika Pesa toujours boye nde atoni États-Unis. Tanti Florence, ngalo naosala bitekuteku na ngai, naosala légume vert lokola papa Someka apesa, alobi tolambela ye légume vert, tosalela ye sauce blanche. Yoyebi sauce blanche na biso nde tosalaka. Donc lelo papa biso azolia sauce blanche, azolia bio na bio. Nakendaki na ferme, nasombi soso, babomeli nga soso sur place na ye nango. Donc bio, biso awa totongaka nzoto kaka na babio wana. Mama Katika pesi, nakendanga bastore te, nakende osomba o bapoulet ba, eh, nga bio nde yango nazolakisa bino. Voilà, etika soki tokɔta na makusa, tolakisa bino makusa na biso, légume na biso oyo tobuki epesi biso résultat nini. Voilà, bosabonne massivement epa mama Katika Pesa traiteur, donc chef Katika Pesa. Naza chef parce que ezali mosala na ngai, cuisine kuna. Voilà, oyo eza mosala na ngai, naza na passion mosala na ngai, nazosala légume. Bino ba oyo bolinga ko apprendre to ko améliorer, restez connecté pour na suite élément na biso. Voilà, bio, buka lelo, lamba lelo, lia pe lelo. Ok? Voilà, bisous, à suivre. Bye bye. Maman Cathy Kapesa, la patronne à service traiteur na Chicago, précisément na ville ya Mammouth. Écoute le Balthazar Kebora. Papa Somé Kapesa, le grand sapeur international na États-Unis d'Amérique. Maman Eliane Nidou na Paris. Oh toi ma belle femme noire, femme africaine, ma rose sans épines. Champion Cristiano Pedro aux États-Unis. Tu es l'amour de ma vie, je t'aime à la folie. C'est toi Cathy. Kapesa. Nasalelo chapela bolingo mpo nabondelaka lokola ve Maria mpo yo olinganga. Patrick Matière du monde. Kotika te bilobela bajetema banguna edomine affection ya bolingo ya ngai na yo. Lolango yekolebima suki ya pembe na libandi ekoma mpaka. Jires Sala les paroliers. Le président Martin Kalaki, Daïcha Solo, Godé Lumbala, LG, Bill Gates, Zulu Mosengo et Yannick Kinia. Nasalelo chapela bolingo mpo nasambelaka lokola ve Maria mpo yo olinganga katika pesa. Kotika te bilobela bajetema banguna. Docteur Papi Isanza. Edomine affection ya bolingo ya ngai na yo. Lolango yekolebima suki ya pembe na libandi ekoma mpaka. Ya Pati Mubenga Lumbala, le promoteur le plus sympa, Mokonza Chango, Shepila Mutelesi ya Germain Kiyoka na Dallas. Serge Selemani Kambojino. Fondation Podo Kakalunga apeya mpeya nchunga nchunga. Babi Nkunzu. Glody Kapesa na Sacré Kapesa, États-Unis. Na école batangisa biso mathématique, français, polobi na biso ezala. Chantal Kabeya. Université nini batangisaka bato matière ya bolingo po déception eya te. Église nini na matière d'amour balakisa biso po tokweya na mbeba te. Christian Moleka, CG Christian Mankai. Jésus-Christ oza wapi? Yo moto osekwisa Lazare, ya kosekwisa nga avant katia. Didi Mwenga Deka na Paris. Oye nde auteur ya malade na nga kapesa. Ingénieur Inoxy Inomesh. Docteur kobosana te kokomwa kombo kapesa na ordonnance, oye nde guérison na nga. Okotiselanga yeye na sa chance soki bomemelingaka ti te na fokufa présence akapesa eza piske médicament. Jean Lunga mwana États-Unis d'Amérique. Bokando songo bololo na kato, mon vieux. Mingi bamela bapozo bakota malita mpona bolingo nazobanga ejour Star Lobanga. Kati osambelenga cercueil abaliwa nanga olotimanga ya silana oza wapi podo kaka lunga le bato de Moïse gile bafre na Blaise Monzeka. Igo Aspirine Kikela. Champion Raisin Koulenfouka, Univers Benoît MB Image. Pardon docteur, kobosana te kokoma kombo na ye na ordonnance. Ye nde guérison na nga, ye nde remède na nga. Kati kebora le Okotiselanga yeye na sadichon bomemelingaka ti te nakokufa ye sasaka pesa eza te medikama Jean-Paul Masulwala na États-Unis d'Amérique okotiselanga yeye na Jenny Kapesa bomemelingaka ti te na Moïse Pocho pesa eza piske Medikama Florence Kayoko bokotiselanga kati na sadichance soki bomemelingaka pesa te nakokufa presence na yo eza pliske medikama na nete kapesa la ficheri ya mama kati junior ebaya ya debora zadiobaya Alebas Bienvenue Mukongo Chris na Paris Christian Guindo DiCaprio Victor Bosoku Roger ML Lady Salvatore oyebisa na papa chéri Jibin Piana ayoka koko le Balthazar Oh tension ne tombera jamais Ah oui, service traiteur international avec Cathy Kapesa Aigle. Toujours la solution est là. Cathy Kapesa, toujours à votre service. Qualité supérieure des recettes et repas africains, restaurants et catering. Mokonzi ya kolamba kitoko na États-Unis d'Amérique. Cathy Kapesa Aigle, toujours service traiteur ya qualité Tokos. Pour toutes vos réservations, contactez Maman Cathy Kapesa pour vos cérémonies, réceptions, manifestations, vos fêtes de mariage, vos fêtes d'anniversaire, graduation, barbecue, événements, même les conférences. Service traiteur, Cathy Kapesa, toujours à votre service. Qualité supérieure des recettes et repas. Bamosusu, c'est local.